Na verset ya suka Bible elobi boye ke mituna bango elalaka na moto makasi likolo ya kwiti ya masanga. Bien-aimé, tolandi lecture na mukanda ya Oze 1 na Oze 7 na verset 1 tina 7. Elobeli biso batu na mukili pona kozanga botosi. Ba mama ya Yesu Nzambe alingi biso me biso tolingi Nzambe te. Nzambe azali kotinda biso botosi me biso tolingi kotosa Nzambe te. Mitu makasi. Tokobika ndenge nini? Bien-aimé, na tango wana ezalaka bana Israel, me lelo ezali yo na ngai Israel. Oyo bazolobela kati na esika oyo ke tolembisa ba mama. Totika mitu makasi tolembisa, tolekisi. Tozali komibenga basambeli, me kote mususu tozana biso basambeli te. Tozali kosala catastrophique, bien-aimé. Yesu azoloba na biso ke maboko na biso tanke tondi na makila. Tokokoka kokangola batu te. Tokokobondela pona batu te. Na tango akala Nzamba bandaki ko utilize bantoma. Abandaki ko utilize ba prophète. Me lelo ba prophète bazate. Lelo ba potre bazalite. Lelo ba évangéliste bazalite. Lelo ba pasteur bazalite, bien-aimé. Tozo mona kaka ba prophète. Ba prophète o bazalaka ba mandone. Alléluia. Na yango temi na biso ya lelo ezali ke maboko na biso maboko ya Yahweh elembi. Yawa alembi biso, bien-aimé. Nkolo alembi biso, alembi yo na ngai. Alembi biso pona nini? Alembi biso pona nini? Pona nini botosi ezali te. Tozoko salaka oyo biso tolingi. Puete alembi biso maboko na biso se beba na makila. Maboko na biso ezali koyiba. Maboko na biso ezali kobeta. Maboko na biso ezali kozua. Maboko na biso ezali kotambola na lukunia, bien-aimé. Bapesa yo musala. Bangaja yo. Chaque fin du mois. Bafutaka yo mbongo. Me obomaka musala ya batu, bien-aimé. Oyibaka papier ya toilette kaka kuna na musala. Ba produit oyaka nango na ndako na yo ozwaka kaka kuna na musala. Ba chasse ya kobwakela kubele ozwaka kaka kuna na musala, bien-aimé. Biloko nyonso oyo toitilizaka na bandako oyo etalike okoki kosomba ngo na centime, me mikolo nyonso biloko wana yo ozwaka na yo ango kaka ya ofele na magasin, ozwaka na yo ango kaka ya ofele na hoteli yo salaka, oyibaka na yo kaka na bandako abatu. Eloko nyonso yo komona motema na yo ezwaka kaka, bien-aimé. Maboko na biso ebebisami na makila. Nzamba sanzi biso. Azali koyoka memi pa mabondeli na biso. Azali koyoka memi pa lusambu na biso, bien-aimé. Nzamba azali kotinda biso to bondela. Alobika lembi biso pwete mabe ya mukili oyo eleki. Bien-aimé, musali na Nzambe na kati na église azali ko viole mundimi. Musali na Nzambe na kati na église bazama kango na diacre, bazama kango na mwana ya diacre. Basali na Nzambe, haleluya, bazali kosala catastrophe. Bakopesa yo mwana ya bato bondela pona ye. Olingi kobondela pona mwana wana na kati église te. Okolingo kendo kobondela na mwana wana na biro. Haleluya ba mama. Nzamba alembi biso, bien-aimé. Yahweh alembi biso, alembi masumu na biso, alembi bomutu na biso, bien-aimé. Tanke tozali na se ya moi oyo, esengeli to tambola na boyebi, esengeli to tambola na boyengameni. Pwete mukolo moko nkolo Yesu ayoka biso mawa.
yango wana lobi ke bobondelaka na yoka kabino te. Mabondeli emataka te bien aimé. Mikolo elekaki nalobelaki likambo ya libondeli. Nalobaki 3 sortes ya libondeli. Libondeli oyo emataka. Eleki Satan bien aimé. Ezalaka na puissance. Soki se eleki deja Satan. Ba ange bazwi libondeli wana. Libondeli wana bakendaka nango likolo. Pona Yesu Masiya ayeba koyanola ndenga ayanolaki abakuku. Mais des fois yo na ngai tanke maboko na biso etondi na mbindo bien aimé. Nzambe moya yoka libondeli na biso ezali te. Alléluia. Amen. Isaïe 1 verset 15. Maboko na biso etondisami na mabe bien aimé. Lukunia tomemila yango tina maboko. Lukunia elongwa na mitema bien aimé. Tomemila yango na maboko. Tomemila yango na makolo. Muninga azwi likabu ya kitoko. Azo yako yebisa yo. Tala ngai nazosala eloko boye. Nazobalisa mwana. Tala ngai nazobala. Tala ngai nazwi musala. Mama osepeli te. Pona bolamu ya muninga. Yangwana Yesu Masiya azali koloba na biso tanke eza kaka biso pe intercesseur bien aimé. Biso kaka pe intercesseuse. Ere ya priere soki ekoki toza basambeli. Me maboko na biso etonda na makila ya masumu. Tozo sala makambo oyo ezokisaka motema ya baninga. Tozo sala makambo oyo mukili elingaka bien aimé. Tozali na posa kobunda. Toza na posa bitumba. Tozali na posa kimia te. Alléluia ba mama. Amen. Yangwana nkolo azali koloba na tango tozangi botosi bien aimé. Nkolo abando sala kaka makambo oyo kozangisa biso kimia na kati ya moi oyo. Makambo ekozangisa biso kimia na mukili. Bien aimé, tolingi tozongela lisusu ba masque. Pe na bopitali tango tokendaka na yebi ke tolataka yango. Me ba masque elingi zonga lisusu na babisi. Elingi zonga lisusu na ba magazin. Pona nini masumu ya biso na mukili. Yango Yesu azali kotuna biso, haleluya, na mukanda ya Malachi 3, nasir na verset 2 tina 5. Kena mukolo na yango tango justice ya Nzambe koya, nani oyo akolonga, nani oyo akotikala bien aimé. Tango justice ya Nzambe koya, nani akotikala, nani akozala sembo, nani akomata likolo, nani akotikala. Awa bazali kosangisa mukili nyonso. Yawa lobi nani akotikala na bomoi. Nani akowumela na bomoi bien aimé. Nani akondimela Nzambe na tango wana ekozala deja trop tard. Tala bitumba, haleluya. Tala bitumba oye telema na mboka Yuda na Israel. Tala libota ya Ismaele bien aimé. Tala bitumba ndenge bundamaka na se ya mukili oyo. Lelo tozo bondela pono krani. Mumikolele kaka to bondela kapona mboka Angola. Tozali ko bondela pona mboka ya Congo. Tozali ko bondela pona Gabo Cameroun bien aimé. Tozali ko bondela pona 5 continents ya Afrique. Mundela azali na mbongo, mundela azali na vie malamu, mais quelque part eza pe na makambo ezangisa bango kimia. Bien aimé, okoki kozala na mbongo, okoki kozala na nyonso, mais ke soki vie éternelle ezali te kati na bomoi na yo, soki oyebi Nzambe te, nyonso ozali kosala kozala pamba. Présentation na yo epai na Yesu Masiya ebando zala kaka pamba. Ataku topesi babola, ataku totei liloba ya Nzambe, ataku tosali makambo nyonso ya malamu, soki Nzambe kati na yo azali te, mukolo moko bosana kokokota lola. Po ete kokota lola ezali na favere ya mutu te, ezali na mbongo te bien aimé, ke tokopesa mbongo epai ya Nzambe po ngai na kota lola. Alléluia. Amen.
bitumba etambola na mboka mobimba bien-aimé. Mabote ezali kobunda, mabote ezali koswana, mabote ezali kozokisana, mabote ezali kobomana bien-aimé. Mawa esila na mitema ya batu. Haleluya. Me nzambe azali koloba na biso, soki tokomikitisa liboso ya nzambe, soki tokosenga nzambe wana, haleluya, bolimbisi ya masumu yenda koyeba kobongolisa mitema na biso, pa koyeba kokangola biso. Haleluya ba mama. Amen. Tosenga bolimbisi ya masumu bien-aimé. Na tango lamukaka na mbeto na yo, soko sengi nzambe merci, mikitisa liboso ya nzambe. Loba na nzambe wana nalalaki na kanisaki, tango ponge katanaki ngai na kanisaki, na niataki bisika na motema na ngai, oyo ngai esengelaki te na niata nzambe, yoka ngai mawa, yoka pe libota na nga mawa. Yango Jean 1:9, Bible ezali koloba na biso, senga bolimbisi oye wuti na kati ya motema na yo. O nakendaki koyiba, senga bolimbisi nzamba yoka yo. O nakendaki koboma, senga bolimbisi nzambe ayoka yo. Bien-aimé, tala mikolelekaki motema ya mutu ezali mabe makasi. Alléluia. Motema ya mutu ezali mabe makasi, bien-aimé. Elobami na Jérémie 17. Alléluia. Jérémie 17:9. Jérémie 17:9. Elobi ke motema ya mutu ezali mabe. Mutu okoki kopesa ye lelo, okoki kopesa ye lobi, me soki akani koboma yo, bien-aimé, mutu akoboma yo, akolinga tozala na bomoi, na se ya moi oyo. Tala mikolelekaki na Kamerune. Na Kamerune bato baliaki biloko na feti, bakufi. Eske biloko wana eza tratere, mutu atiaki yango biloko poison, ezali mutu autaki libanda, akoperaki na tratere, ezalaki nani? Ezalaki mbanda ya mwana mwasi wana, ezalaki ex ya mwana mobali wana. Bien-aimé, toza na point d'interrogation. Mutu nyonso azalaki na point d'interrogation. Toyebi te 20 oyo balobaki bakufaki toyokaki, meba oyo bazalaki na hôpital. Alléluia. Na ba marié babomi bango. Atala motema ya mutu. Me mukili oyo eza ya kobebisama, tozali kotosa nzambe te, tozali kosala makambo mitema na biso ezali kotinda biso. Bien-aimé, yangwana ozali komona, ozo gêner, ozali ko prier. Bien-aimé, to kontrolaka prière na biso, to kontrolaka jeûne na biso. Soko omoni ke mukolo wana oza disponible te pona o gêner, ko gêner te, bien-aimé. Alléluia. Memi awa na lini, soko moni koza disponible te, kokota na o na lini te. Vanda na yo tranquille. Mama, soki ozali mutu, soki ezali tranquille te, malamu efukama kaka, fukamisa kaka motema na yo, vanda kaka tranquille, ozolanda libondeli, ti nzamba kofungulo munoko, obandi kobondela. Tala kaka tango tozalaka ke ozo nimba vemo lingyo lala, sikoyo ozo bondela. Okoyoka kaka libondele uti na nord, eke na sud, eke na west, eke ndoko sukile soki wapi oyebi te. Nzoka nde bato bazoyoka yo, bazoyoka ke makambo ozoloba eza kutu ya libondeli ya kolalila te, ozali koloba b'importe quoi oyo kute koyoko pesa nzambe lokumu te. Alléluia. Amen. Pona nini concentration ezate? Bien-aimé, libondeli eza concentration. Yarivaka peta mususu ozwi Bible, otie Bible pembeni wana potanga makomi, ozoko kotanga te. Ngana mona kango, bien-aimé. Pona nini soki mutu eza concentré te, okokotanga te. Soki pe mutu nange eza concentré te, nakoka pe kote ya liloba nzambe te. Alléluia ba mama. Amen. Na yango bien-aimé, totika masumu pona totika Saint-Esprit atambusa biso. Toyebisa Saint-Esprit asukula maboko na biso oyo ebebisama na makila. Toyebisa Saint-Esprit na suka wa mama Vero aye kosenga autorité. Autorité elakisi ke nazwi siko maloba nanga nyonso nalobi na prière na ye kozwa autorité pona koka kotika ngo na maboko ya Nzambe pona Nzambe abombela ngai yango. Alléluia ba mama.
Amen. Po ete Satana azalaka mpe pembeni na biso mpona kokweyisa biso mpe mpona koyiba biso maloba, mpona koyiba biso mabondeli na biso oyo tosengi. Mpo Nzambe abomba bato bakutami na bopitali maladi na ntina ya autorité. Nzambe ndenge biso tobondelaki deja nazali kozwa siko autorité ke bato nyonso bazali maladi, Nzambe bomba bango, Satana mona bango te. Ba oyo bazali na hopitali na operation na tango oyo, Nzambe na ye kozwa autorité, Nzambe alola bomba bango. Alleluya ba mama. Amen. Nzambe nazali kozwa autorité ke mwasi azobota na maternité, simba mokongo na ye, diable amona ye te. Tina ya autorité bien aimé yango wana eza ke tobombisa oyo biso tosengi epai ya Nzambe. Haleluya. Totika kokosa na biso ba mama. Biso na biso tolonga mabe me tokota na kati ya mabe te. Me ezali na bamama mususu, ezali na batata mususu, ezali na bana mususu, ye moko azokenda kosomba lisumu na mbongo. Haleluya. Amen. Ye moko azokenda kosomba lisumu na mbongo bien aimé. Lisumu basombaka yango te. Lisumu basombaka yango te. Na tango yo sombi lisumu na mbongo. Kosomba lisumu na mbongo elakisi ke ozosala likambo na nko. Oyebi vema ke likambo oyo Nzambe alingi yango te. Nzambe alingi yango te bien aimé. Ndakisa ya mukanda ya Exode 20. Exode 20, haleluya. Na verset 13 tina 17. Bien aimé. Verset 20 tina 17. Elobi boye koboma te, koyiba te. Haleluya. Nazotanga ngo ba mama. Haleluya. Nazotanga Exode 20 na verset 13 ti 17. Koboma mutu te, kotambola te na mwasi to na mobali na ya bato, koyiba te, kokosela moninga makambo te, kolula eloko ya moninga te, ezala ndako na ye mwasi na ye, musali na ye. Haleluya. Ye mobali to ya mwasi na ezala ya mwasi, ezala ngombe to mpunda na ye, ezala ata nini na ye, to lula te bien aimé. Tolula te, olingaka kaka eloko kenda kokuta na ndako ya muninga, yopo kenda kosomba yango. Bandako ya occasion bien aimé ezali, esika mutu wana sombaki eloko na ye, na ndako ya occasion, eloko wana ezalaki kaka moko. Me yo sikoyo oluli yango, yo sikoyo olingi yango, oye kosala kaka muninga mabe, likolo ya eloko oyo yo kuti na ndako ya muninga, likolo ya eloko oyo yo moni na nzoto ya muninga. Bien aimé, ebele bapesa pe baninga poison na elamba, akabeli ye elamba nzoka nde, elamba a travailler yango bien aimé, elamba ebebisi mutu. Na yango ba mama ba kado ezalaka malamu, me mutu soki apesi yo kado, bondela pona kado wana. Haleluya. Bondela pona kado wana, sopa makila na ntalu likolo ya kado wana, kobanga kado wana te. Sopa makila na ntalu, bondela Nzambe, neutraliser puissance nyonso ezali ya diable. Haleluya. Totika mubulu puete batu ya mubulu bazali koboma na bien aimé. Ndenge nazalaki koloba, bazali kozwa etumbu mukolo na mukolo. Nzambe alobi toyiba te, me biso tozali koyiba. Nzambe alobi tosala ekobo te, me biso tozali kosala ekobo. Nzambe alobi toboma te, me biso tozali koboma. Biso tozali kobotola bien aimé. Yango wana Nzambe alobi ke alleluya, liyebisi ezali ke ayoka kama bondeli na biso te. To toza na posa tobika, to toza na posa totambola na ignorance. Bien aimé, tozali koloba na bato ya bakufi te na tango oyo. Esengeli tokanisa bolamu ya Nzambe. Tokanisa bolamu ya Nzambe bien aimé.
me mabe na biso ebebisa nyonso. Mabe na biso ebebisa makanisi ya malamu. Mabe na biso elongola tre na rai. Mabe na biso eboma bolamu nyonso biso tozalaka na yango. Pona mutu songolo mpakala salaka yo mabe. Okoma kaka bolamu nde zobe na kosalaka lisusu malamu te. Bible ezali koloba na biso soko salaka malamu, continue kaka kosala malamu. Bien aimé, ngai na kopesa bino experience moko na mona. Ezalaka na ndeko mama moko. Azwaka problem. Donc azwaka vema problemi na libala na ye. Mama wana azalaka malamu. Azalaka vraiment malamu na batu. Mama wana lingaka pe ba problemi na batu te. Azalaka vraiment malamu. Mena lobi te ke azangi lisumu. Mutu azangi lisumu na se ya moi azali te. Me mama wana batu mususu bazalaki babandaki kokenda kotala ye na ndaku na ye bazali kolela bazondima te ke eza ye batu eza bango batu bakabwani. Bien aimé, omoni ndako ezalaka na kimia soki ekoti desordre bato bayebi bino mukile ninganaka. Pe bati bakotinda bango te babondela pona bato bazali na problem. Bango moko babandozwa position pona kobondela. Me bato ya kotiola bako zanga pete bako ya kotiola. Mama wana bamisusu tango bakimi ye. Na kaka na pasi wana bamisusu baproche ye. Na sima ya pasi wana batu baprochaka ye kaka. Batu balukaka ye kaka. Tango mususu na priere azape musali na nzambe. Ta mususu na priere, ta mususu ba problemi na bango, po eza musala babandaka kosala na mobali na ye, yako yamba ta mususu mutaza na problem. Po na kosolola na ye, kosunga pe ye. Bien aimé, eyaka kosala, mobali tango abimi ndaku, abandi kososola mwasi na ndenge ya mukete. Bamisusu bakangisi mwasi wana enemi, me bamisusu ya sika, bazalaki koya. Ti lelo ndeko wana alobaka ke bandeko mususu bayaka. Soki atuni bango me ngai ya basambusanga na zaboye na zaboye na zaboye. Me bino siko boyoka ango te. Réponse bapesaka ye toyoka na biso ango ya azalaki mutali boma yangwana. Me biso toyebeli yo bongo te. Ba mama eza na sansi ke soko salaka malamu, continue kosala malamu, batu mususu bako longwa na nzela na yo, me nzamba ko prepare batu mususu, ba oyo bako ya, memi na tangu ya pasi, batu nzamba kotinda pona basala yo bolamu, nzamba kotinda batu pona basunga yo, nzamba asala kamakambu, oyo biso tokoki comprendre te. Alléluia ba mama. Amen. Mama wana témoignaka yango mikolo nyonso. Mama wana koma kopesa tolia koma koloba mama bolamu efutaka kaka bolamu. Bolamu epolaka te bien aimé. Bolamu epolaka te. Bolamu ya David epolaki te. Hallelujah. Bolamu ya Jonathan epolaki te. Mabe ya Saul. Hallelujah. Mais Jonathan a bénéficié na konti ya David bien aimé na 2 Samuel 9. Bible zali koloba hallelujah. Soko tangi de Samuel 9 nyonso. Okende kokuta histoire ya David na mwana ya Jonathan Mifebal. Alléluia ba mama. Sala bolamu puete nkolo amona yo mutu malamu. Oyebi te ke mutu ya mabe akosuka lolenge nini lobi. Yo yebi te me nkolo ayebi lolenge batu ya mabe basukaka. Batu ya mabe bien aimé bazali lokola fulu oyo bapelisi na moto makasi. Bien aimé, mutu ya mabe azalaka na mulende pona kosala mutu mabe. Mutu ya mabe azalaka na mulende pona kokende koboma. Mutu ya mabe eloko ya yo moko azokanela yo eloko kaka o ya yo moko. Mbongo ya yo moko, bozui o ya yo moko bien aimé balalisi yo pongi. Ndenge zalaka bambule leka mwasi na mobali baboma bango na ngola. Pona nini? Pona
batekaka misuni soki babandaki koteka biloko nini bazoku nzambe mokilo eza mabe bien-aimé. Mutu oyo azali lukunia esengeli atika lukunia alanda Yesu Masiya po ete mokolo moko abika. Bien-aimé, tozala différent. Ndenge Bible ezali koloba na Malachi 3:18. Bible elobi ke différent ekozala na ba oyo bakumbisaka Nzambe na ba oyo bakumbisaka ngai te. Yo siko yo sambelaka yo te yaka liloba ya Nzambe, musali na Nzambe, servante de Dieu, diacre muyembi, zala différent na bato ya mokili. Zala différent na bato oyo bayebi Nzambe te. Zala différent na bato basambelaka te, bien-aimé. Alléluia. Amen. Zala différent po ete mokolo moko mer rouge efungwama mpona yo leka na libota na yo. Différent ekozala, bien-aimé. Ngai nazosambela na fukami na sambeli Nzambe. Ngai nazopesa toli ya malamu. Me mutu oyo alangwe masanga azali kofinga. Yango wana nde différent. Ngai nakoti na magasin pona somba miliki. Me mutu ya masanga akei kosomba biere amela. Yango wana différent, bien-aimé. Ngai namoni eloko na nga na mbongo na ngai na sombi. Me ngai nalingi kaka muninga oyo ya zana ngwa pesa nga. Tozala différent, bien-aimé. Alléluia. Tozala différent. Nani akotikala na bokonzi ya likolo, nani akomata. Sina pesa ki verset oyo, Malachi 3:3. Alléluia ba mama. Soki botangi Malachi 3, bokende komona makambo na zoloba, kena bukonzi ya likolo tango Yesu akozonga, bien-aimé, wana Yesu akoya kosambisa biso. Bible ezali kolobe sambiselo ya batei, ekoleke sambiselo ya ba o bavandi na kiti bazoyoka. Alléluia ba mama. Amen. Farine vimba deja kala. Me biso bato tokobwaka mapati lelo tobwaka kaka mikate te. Farine se vimba kala. Biso bato tozobwaka mikate, bien-aimé. Tipate kolemba ezongi na zero. Pona nini? Ozokende kaka koningisa pati wana po kitaka kaka. Mukolo nini ko avancer? Alléluia ba mama. Amen. Tolongwa na milangwa. Bien-aimé, milangwa eza kaka te komeli masanga. Mabepe soki eleke eza milangwa. Songi soki eleke ezali milangwa. Ezali na lisese moko na mukanda ya Matthieu. Musali moko azalaki kozela Nzambe. Abandaki kozela enlèvement ezali koya noki te. Musali wana asalaka nini tango Yesu akomi pene, akeya abandi komela masanga na ye, abandi kobeta ba serviteur na ye, abandi kotuta ba serviteur na ye, bien-aimé. Haleluya. Pona nini azali komona kozonga ya Yesu te. Na tango ya koti kaka na milangwa, Yesu aumelaki te mwana na Nzambe aye. Lobi pe yo na ngai ezala bongo te. Oze 7 verset 5. Amen ba mama. Amen. Tolongwa na mabe. Matisa farini na yo. Farini soki mati, bwaka mikate. Bien-aimé, farini wana ezomata, eza lokola bateme. Na tango tozwaka bateme, ozwi bateme, soko osali lisusu eloko moko te, soko olukaka Nzambe te, soki wadoraka Nzambe te, bateme na yo wana yo ozwi eke pamba. Amen ba mama. Amen. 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 Temina conclusion na biso ezongi ke toyebisa Nzamba sukula maboko na biso ekoma peto. Ndenge David asengaki bopeto. Napesi maloba epai ya mama Suzana Palata atonda malongi na biso pe akangi prière na biso. Gloire à l'Éternel. Mama Suzana Palata,